Bonjour, Kande Toyaka. Le lopé en a vite fait. Mbote, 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 peuple congolais, d'ici quand surtout vos amis. Ezanga maman mungala na eli sous. Toza koyaka pona koloba makambo ya mboka na biso. Parce que tant que komi mukuse, toi na chouate. Toza na chouate, toi l'oblige foto loba. Toko lembate, tant que mboka na biso, ezali occupé. Yango toko ya awa. Toko ya pona masekite, toko ya pona koprovoke batute, toko ya pona koswana te, toko ya nde pona verite. Toza koloba makambo mboka na biso, verite nde toza koluka na kata mboka na biso. Soki toza tonga mboka na biso na verite te, ça ne sert à rien. Toza koya pona kokonse la bato makambo te, pe toza koya pona koprovoke batute peuple congolais. Mutu moko te abota mala politique, obota mi boye na politique non na maboko. Ou bien mutu moko te abotama na mbongo, ou bien mutu moko te abotama na bilamba, toye kokuta biloko nyoso tu wana na mukili. Biloko nyoso tu wana toye kokuta wana mukili, ndenge pe tokotika yango. Onga mutu amayele, onga politisye, poso ba politisye malonga bazaki na kata mboka na biso, toko okoma na nivo to komite. Mutu moko abotama na politiki azata? Ndenge tozali ah malamu kutu botama na bomoto na sagesse ke botama na intelligence intelligence to kene koleko la kangola ba classe mais sagesse bomoto muta botama kanango pourquoi ba boza ko linga vérité te mutu soka lobi vérité bo qualifier yi hein na makambo ezo le kana Congo to ko ko kanga minoko te muta ko kanisa biso minoko azate na Congo. Congo est un malade, peuple congolais. Congo na biso ezali occupé. Occupé na ndenge mukete. Ba Rwanda ba envahir Congo na ndenge ya kosakana te. Na minute na zoe bisabino. Ba Rwanda baza partout na ba région yoso. Naba Congo bazali, naba Ndundu bazali, na Kasai bazali, na Equateur bazali, na Kinshasa kutu kolobate. Tolobate pona nini? Ha? Tolobate pona nini? Ha? Soki toza koloba, bino bolingi tolobate. Parce que Congo wana ndenge Congo ezali. Congo ezalaki lopango ya Tshisekedi wa Mulumba. Potoeko tuna bino nani? Mboka wana Congo, ezaki lopango Tshisekedi wa Mulumba. Yango bino bolingi bosala nango ndenge bolingi. Ha? Soki batu balobi bolingi kokalifie batu. Tango biso tozalaki kolanda bino, boko pesa biso information. Tozalaki ba Jezabel te. Tozalaki na esprit ya ba Emperor te. Siko tango tobimisi bino na poisa na makambo boyaki nango na komba ya lokuta. Boko miko kalifye biso ba Jezabel. Jezabel pendo a solo solo ezali mama Martit. Martit nde mutaza Jezabel a munene. Mama na yo Martit wana nde mutaza Jezabel. Oya zu ekeko. Ake na kata sanduku. Akiti na wola bana na ye. Akeko kunda. Ekeko. Nangana ye nana za Jezabel. Wana sonita. Ozangi argument ya koloba. Wana koloba langa ke mama mungala za Jezabel wancha na sonite. Eloko nini bino bozo zela. Ndeko la bina sa zui pouvoir. Olobaka soki mboka e bongi. Pona bino loka mboka e bongi. Oko kanga RTNC. Kene ko kanga RTNC. Ba journaliste wa bantivaler. Boza bantivaler. Bobi mina poisa sonye le kibino. Donc biso to tika Congo. Congo ba Rwanda ba Rwanda ba envahir Congo. Mboka na biso ezali occupé. Tozali na occupation ya makasi peuple congolais muto kosa bino te. Tobi mana kacha ba distraction. Congo ezali occupé bino moko bo moni. Ba dil oyo Félix. Asala na ba Rwanda. Et bien, la polélette. Si la niveau, moi, si a Félix a parvenu, qu'on est en Rwanda, attaque au bino moko.
Mosa Félix a kena Rwanda a keko zwa ba orfele. Po aya na bangona kati ya Congo. Po ba orfele wana ya ba Rwanda tango ba koya. Bazala bango ba orfele te. Tango ba koya ba piki misisa ba koli. Ale ba eko dirije Congo. Wande za ba dil. Ba kor o yo Félix a signé na ba Rwanda. Tani ata na siko bino ba taliba boye bisangai mwasi ya Félix mwasi ya Félix akeko zwa ba ofele ya ba Rwanda ayena bango na kati ya Congo e bango ba ofele na biso o ba tondi na kati ya Congo ye mutalinga sala association amoni bango te ba ofele o bazana est bana oba bomi ba parana ba bana wana ba bebe ba tika na ba ofele ba palanga na ba zamba ye Denise Makero amoni ba ofele te na este akeko luka ba ofele te na ba goma na ba uturi na ba beni kuna epai bana atile lo bana ba zamba ofele bon soke alobi ya goma te to tche pembeni ba ofele ba zana kati ya Kasai. Ba talibana yeko tu na bino ba ofele o ba na kati ya Kasai ba boma bango na kamwe na sampu. O ba zo telengana na kati ya ba zamba. Wana ni semeki na bino. Bino ba tuboza kwa puye semeki na bino. Pukwa keko zo ba ofele wana te. Biso totoni na ba ofele ba shege ba zako sufri. Yake ndeko zo la biso ba ofele tina Rwanda. Aya na bango tina Nivuana. Ale nyoso kito lingito loba. Bozo finger bat. Kasa ay milie na bino mokoti. Ay milie bino moko. So ki ye Félix a zaki na souci na bino. Pourquoi tindi mwasi na ete mutalinga sa l'association ba ofele. Akende. Depuis ye Félix a koma mokondi. Asa kena Kasai combien de fois. Félix asa kena Kasai combien de fois. Abeti batour combien. So ki a zan de kona bino na mawana bino. Koke beko tala taba refijio wana bazo tulakuna. Betala ba dil o ya salaki, bakoro ya sinyaki, donki, ake bake kozwa ba ofele. Félix banda koma, ako swa diza yeti Chilombo. Akoma president. Nakacha Congo. Ake ba tour combien na ba region nyoso. Epa yo batu ba vota kiye. Ake wap. Banda Félix akoma président soi-disant. Félix akendeke ka Rwanda. Akendeke mboka msu Afrique te. Ba Cameroun yali, ba Gabon yali, ba nini yete. Akoma kokende kaka na Rwanda. Kaka na Rwanda. Kaka na Rwanda. Kaka ako sana service ba Rwanda. Lokola asinyaka ba kona ye. Lokola ba pesa imbo wateka Congo. Bota la niveau oyo Félix akomi. Akei, ake kotika mobali na ye Kabila na Tanzanie, poba inogire, imeble oyo, Kabila tongi na mbongo ya Congo, ake korandre ye omaji. Po ye kaka omaji, kaka randa kaka na Kabila. Na tatana ye teme na Kabila. Na nivo mwasi na ye, webi ke Denise wana nkua, Swa diza premier dame, oya zata na aspete. Avion ne koko zika to kufa na yo na bana wana oyo keko zo na biso. Tandiske na mboka ya mobali na yo ba taliba. Na mboka mobali na yo kuna tala ba ofele ba tonye bele ba na zamba ba kosufri ba la kisaka ba wana reportage awa. Yo ke doko zo la biso ba ofele na Rwanda. Tina nivo wana. Ale bino ba taliba. Bozo mwona ngo normal. Ba ofele ba ya na Congo. Ya ba Rwanda. Kaka pona Félix. Félix aza president. President wapi. Est-ce que ye Chilombo aza president? Chilombo aza president. Ta ba lobe la bino combien de fois. President oye aza humilié. President oba ngomoko bata FCC ba bengi aza inconscient. Na kati ensemble polele. Ba militaire peut perdre bazol bango polele to pesa ki e bokonzi. Azwa ki te. Abima ki 3e.
Toko boto lebo konzi. President makena ndako mamane ba suminye na kata nzungu. President mobima makamu mabe. Ako loba kata eloko te. Nakasi bori makamu depa uta Etazini. Depa uta Etazini. Ba peki sa eko loba. O anazo ebisa bino peple kongole ya solo. Ba ebisa e longola yeta de droit. Kabila linga kasusu Felix akuta nana batupa mapamba te. Felix akoma kola na kinga kati. Felix akoma kola na kinga kati. Felix akoma president oyo aza lokola mutu moko lokola aza abela kamalade ndeke ondire ana mayele ezanga mayela kokoka te. Hein? Bwako tute la biso bino batali bwako tute la biso tolo ya Felix aza president te. Tala humiliation de baza ku humilier ye. Hmm? Humiliation. Aza président te. Aza sale loko moko te. Banda koma soi-disant président. E loko ni aza sala na Congo. Dialogue nini aza na mona peuple. Tourne nini aza sala na Congo. Neto mona ba président nyoso. So la komi président fa ke lo solo laka. E loko nini. Donc ya koma ne kaka na Rwanda. Kaka na Rwanda. Tina niveau peuple congolais. Tozali okipe. Mboka na biso ezali okipe. Ba dil oyo kitilombo asinye na ba Rwande. Yango ba Rwande baza amash. Bazo sala musala na ba ndenga ba yoka na kila chilombo. Ipoliti Kanambe. Akeko sale la tata na ye Adrien Kanambe. Monima na kati ya Kishasa. Botala niveau oyo chilombo. A komisi biso. Ale soki ba fingi bino ke bozo ba tribi ya bandoki. Nani angwa yebite ke tribi waneza la kala kindoki. Ndenge toza la kata Kishasa wana. Nani angwa yebite kindoki na bino. Antuka bozo ba anti-valer ya solo. Loko na chilo mbaza ekonsia. Bino nyo sotu bozo liba ekonsia. Bozo na kindoki. Parce que ma kambu oyo chilombo a sali mwasi na yake ne kozola biso ba ofele tandis que ba ofele ba toni na Kishasa ba ofele ba toni partout bazo soufri na Kishasa hôpital ezate na Kishasa loko moko ezate nini moko ezako marche ta ba classe ezate ba tu bazako soufri yo ke kozola biso ah Denise, yo okufa ta place yo zalite. Denise, moyibi ya pamba Denise. Hein? Moyibi yo na mobali na yo, chilo mbobo za yko kote na ba supermarché, soki boko kobeta bakula na pofa le bokoti moyibi, baba, boyibi ba charcuterie, bo kia mwona lipeka. Hein? Boza yko iba ba charcuterie yo na mobali na yo. Bote yango na lipeka, bote okene na bataba, bote okene kubeta ba sigareti. Yango la antuka, Kongo pendeza ka chance loko pamba ya solo. Hey, peuple Kongole, bote ala na nivo oyo, Kabila cheli tatana ye, Adrien Kanambe. Monima na kati ya Kishasa, monima wana ba ye nango ba mvute yango, ba soda na bisonde baza mvute. Baza makasite, donc Congo ezali mine na misala ya mabe. Hein? Soki Felix a negligé ba tobandudu, a negligé ba Congo, a negligé ba Ngala, a negligé ba Swahili. E bongo bino moko. Bana komi bokonja, sa beti tour combien na Kasai. Asa beti tour combien na Kasai. Asa sale li bino eloko ni na Kasai. Mbongo nyoso yangwa hibi ya ye nango au. Donc bino kaba fana ya pamba. Alebo leka kana ma komantere bo finga kabato. Mutu msa leka na komantere finga katala ye kune longi mabe. Nga ye longi mabe. Me oko finga nga na soni. Ozo finga nga na soni. Nga na mama na kolisi bana na naba koko. Ha? Eh? Ofinga tala yakuna lati la mba mwindo. Eza soni bo polina soni. Ba antivaleur ba journaliste ba antivaleur. Bilo bo ke de kosala na RTNC bo tuta ka tola bo kosala na RTNC. Eh? Mama Marti na bino nda Jezabel munene penza oya meme keko. Tala obiki kapo ba toya ba pekisinga. Oyoki
Chilombo. Chilombo. Congo ezali lopango ya tata na yo Tshisekedi wa Mulumba te. Yangwana ye. Bana Congo. Bana ya Congo mobimba. Bana ya Équateur. Bobi maletrent soulèvement populaire. Bana Équateur bande konanga. Soki bozu video oyu. Bo panza yango partout. Bo sabone bo panze panza na partout. Bana Équateur. Nazo mwana bilo bozo ningana te. Bobi ma soulèvement populaire. Le 30 to sila nana batona soulèvement populaire Congo mobimba. Bana ya ba Congo, peuple congolais na minute tozo lo ba Rubero abandi massacre na kati ya ba Congo. Rubero abandi massacre na kati ya ba Congo. Place nyoso tu Rubero komaka fo asopa makila. Rubero wana tondi sa minu na munoko za soki na 60 minu na munoko. Ye wana na ba Congo. Rubero abandi massacre. Bana ya ba Congo, bona la pongia pamba pamba te ba simba ba nzete ba chati muta kote liyo ko banga te. Ba Rwanda ba zana intimidation ba ama kasi te. Bana ya ba ndundu, bo bima bana ba Congo, bo bima le 30 soulèvement populaire. Bana ya ba ndundu, bo bima. Bana ya Kivu, bana Manyema, bana ya Shaba, bana de partout. Bobi ma peuple congolais. Bana Kinshasa. Bana ya Kinshasa bobi ma. Bana kini bobi ma. Ba Rwanda ba vahir biso mboka. Tozali okipe peyi na biso ezali okipe. Toza kontrola la Congo ezala maboko na biso te. Kontrola la Congo ezala maboko ya Paul Kagame. Kontrola la Congo ezali na arme ya ba Rwanda. Contrôle la Congo, ezali na maboko ya Kabila. Bobi ma na ba distraction bana kini. Bisonyo sotu, oye yebike aza mwana ya kini. Oye yebi aza na bandeko na kini. Awa nga na zolo ba bandeko na rapi ba zolo ndanga. Bobi ma bino nyoso. Tongito mwana bino boka nga ba video. Bobi ma soulèvement populaire. Article 64 fois Salema. Ba Rwanda ba envahir biso Congo. Peuple congolais, Kinshasa wane tondi na ba Rwanda yako sakana te. Yango moni, Chilombo, ateki Congo ba Rwanda, akeko memela biso ba ufele, po baba nako boma biso. Bazo boma biso na fason yoso, na nzala, na maladi, tango biso toko, biso peuple congolais tozako diminue, ba Rwanda plus tard va dominer. C'est le moment. Yango ya ko telema. Tola la ponga ba bébé te. Oyo tata na ye ya moyibi ya ndoki. Alali sanga biso ponga ba bébé te ki bo kondi ma pese 50 millions. Famille Tshisekedi. Ba te ki Congo. Peuple congolais tozali okipe ya kosakana te mboka na biso ezala maboko na biso te. Ezala na finance. Bino moko boza komona. Chilombo na parlement de l'autre côté. Chilombo na défense aza ko kontrole eloko moko te aza ko sala na service ya ba Rwanda ndenge ba yokanaka. Yango boni Chilombo ako sala. Ona kutozolo beza muke. Yami soki to telemite Congo ekeyi. Congo ekeyi. Yango bomoni batindi Kofi Olomide. Bapesi Kofi Olomide mbongo. Peuple congolais na zui nouvelle wana. Bapesi Kofi Olomide mbongo. Aya kopanza diaspora. Loko na peuple congolais alula mbongo peuple congolais ko teka mutu likola 100 euros yango moni Kofi aye kaka na moma oyo Congo ezana pasi Kofi aye batindi ye aya kokababa mbongo apanza diaspora mission ya Kofi eza bongo
Yango na epo bele la. Combattant nyoso tu esika yo zali. Na France, Allemagne, Belgique, Suède, Finlande, partout na Suisse, na Angleterre. Mukolo kofi akotia libaya na epo abeta. Ba mama bo yato kende. Bino nyoso tu bo senga tala ba misala. Loko la kofi, afuti batwa makasi. Kofi apandi diaspora na kati ya Paris. Apesi ba antivaler wana ba 100 euro, 100 euro. Baba ya poto ba lingaka misala te. Ba jigolo, likolo a 100 euro. Aya ko soutenir Kofi. Tandis que mon kanabiso e kei na maboko ya ba Rwande. Kofi aza Congolais. Kofi pa aza 50. Papa na ya aza soki Togolais. Mama na ye, kote msusu, azali Congolaise. Kofi, il s'en fout na Congo. Pona soki Kofi azaki mutwa ma yele. Kofi a ye biango, très bien ma kambezo le kana Congo. Na minicho peuple Congolais. Tozali batu moko, yako sepe la te, toza batu ya mawa. Na minicho ezali tozo le la mboka na biso. Tokomi ba paya. Mboka oyo plasi to botami. Epa ba kundiba mitolu na biso. Lele zala maboko na biso te. Me ozako mona ke Kofi a ye. Nya misyon ba pesi epa ba Rwanda. Ayako kabo la biso. Akamata panzi ba mbonga. Batumusu ba ndimi Kofi a beta miziki. Botala na nivo. Botala na nivo oyo. Congolais a zoba. Congolais préféré mboke kende, mais musique est zonga. Yango za komona, banti valer mususu, o leki na ona télé, o kamati portable tchè li boso, o yeko sa l'émission, o yeko kanye la batu, o ko futa tike kolongo Angleterre. Yo souci na yo, musique est zonga. Musique soke zongi, souci na yo za miziki ezonga, oko ya ko beta boketu po boketu apekisi miziki. Moza malade. Batu ya boy, baza tika na yebisa o polele, yo mwana mubali oyu. Oyo sala ki video. Tout d'abord, oza antivaler. Oza penda mutu moko bolole, o leki na opena, osalipe video. Irresponsable, jikolo, baba ya poto basala ke loko te. Na okolande la kini boy, ata mabele ya pamba anangota, tinda kape loko te. Po, mubali o ya zama yele, azana bana na ye. Edikasyon ni yoko pesa na bana, tata o ya zana na posa miziki. Edikasyon ni yoko pesa na mwana na yo. Parce que ba musicien na ba yaka ba bebi si ba vie abato ba bebi si ba vie abana ba tumususu ba vie na ba mwe beba ba kende ko yibela ka ba musicien ba bilamba ba mususu ba sente bana ba tuwa kote ba zozo mikanda ba mwana ba zonga kini ba kilo ba la basi na bango ba bebi si ba klasa bana lelo bana yo sotu ba komi kalme bana yo sotu ba komi kalme bana ba zongi na ba klasi ale ozio dasi ya kwa kusala video ya bolole ya mubali ya boye. Osa la video, yo Rambo, yo Schwarzenegger, yo Beta Kabatu. Po bino msala bino ka intimidation. Na kindokyo bo zana kobo bota makalango na libumu. Na ba mwa obino bo liaka. Po ba pekisi miziki, yo kwa yako Beta bo ketchu. Po bo ketchu mwasi na yo. Loko yo Beta ka mwasi na yo, oko yo Beti bo ketchu futi tike la Londre cho. Ye yaka soko za mbaye. Irresponsable, gigolo. Baba kendeke, tango ko kende, okoti Kofi yango. Obini, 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 obini. Na 5h di matin, ozomi nanda ko koko la, simalango zuni. Baba konser yango, tokota, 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 tozwani. Na tango na miniti, oyo mboka na biso ezako kende. Hein? Mboka na biso e keyi na maboko aba Rwande. Oleta luka solution. Totele, matosa la ba marchi, toboto la ba ambassade. Hein? Antivaler moko abimi pa lati bilamba ba soda kende ko bunda na bana murat
Kita kuna kena kwa bunda na bana mula kena bunda na ba elf bato ya FCC major oya kena kiko sumba na ndaku ya ya Felix kuna na njunga mama na yo kita kena kwa nukebo bunda ti yo makasi no yo sobeta batu kombien bolole ya mobali jigolo ndoki omoni mbwawa no lia kiko omoni ekomi sabino zoba zoba mwosa Felix yona. Akeko zwa ba fele na Rwanda ye na bango. Epa inabino na Kasai kuna. Epa ba bomaka mwena sapu. Epa ipenza oyoka ba ofele ba toni meke na katia ba zamba. Pukwa akeko luka bango te. Pukwa akeko zwa bango sa l'association te. Ake doko zwa kakwa na Rwanda. Donki biso to tike la bino Kongo. Bino batal. To tike la bino Kongo. Bino bo teka Kongo ndeko na bina teka Kongo. Toko bomana. Bozela. Toko bomana dikola Kongo wana. Ozama yele ta. Mutu azana una susi ya miziki. Oye azana una susi ya bina miziki. Kofia beta. Erichia beta. Pozwa ni. Irresponsable gigolo. Zoba. Ba intimidation na bino pamba. Kitate. Futa tike. Soko za mobali ya tembe. Pesa jour. Futa tike. Kita na Belgique. Yaka ko beta mwasi na yobo. Ketu oyo bala na mbongo. Obeti. Yale simi njero kie. Po yo kuna na eskosa kana Londra. So beta ba tu kombie. Wama yele te. Peuple congolais, on dit que les talibans sont battus. Maman, mon coca, il y a des talibans, benganga. Boyo Kalisolo, na yaki ap na fona denose yo. Na denose yo. Pour le téléphone, toyo kana ki malamute. Kaka li kambwa miziki oyo. Maman, mon coca, taliban. Soye pas zaki numéro nanga wapi, na yebite. Maman, wana benginga na téléphone. Oh mama mungala, wana mama mungala ngala bi winga inini. Oh mama mungala na benga pona loba na yo. Bango siko bino boko petisa miziki. Makama miziki eko sa nina politiki. Mwayoka, me mwasi ya libala. Mama mukolo ana bakoko. Yango na yena, loba kila ko denose yo. Na boye ko tanga kombo noka pona mobali na yo. Mobali na yo aza mutu moko, a mutu malamu. Asipliya kingai. Mais place aux alliés yebi. Yo mama mukolo na age na yo. Ozana na posa ya musique. Ona posa ke ne kobina po ke ni nango wapi. O ke ne osani na musique. To bina musique ya ngobo bobo tito zwa wapi. Yo mwasi mo mokomela masanga ko lekana mubali. Na tango mboka na biso eza kopela moto. Natango Felix ya teki Kongo bozo talango bino moko. Ba ofele na kati ya ba Rwanda. Ba ya na kati ya Kongo tandiste biso moko. Toza na ba ofele partout bazo souffrir. Boutou mo itango poko. Ale yo ya kobenga nga. Po ye bisangai ke mizike sali nino wana sonita. Entere nini yoko zona mizike. Obina kango na ba fetit. Uyo bina ka mizike yona na ba fetit ya. Si vous avez un conseil, vous avez un petit conseil. Obini, na tongo 5h du matin, ozongi na ndako. Si koyo, ozwi nini, pour confier tonga ba immeuble. Yo mouto za koninga kokota conseil, na kanzo, ozatane lokote na Kinshasa. Ozatane lokote. Yo mama na age na yo, okopesa mwana na mwasi conseil nini. Ngana yo pende tozali. Toko kota konseri ya eritier. Eritier zobeta miziki na ingano toke kwa saa kuna sentimani ya miziko ngano toko yoke pa eritier. Aza generasyon na bisote. Siko zana susi eritier beta wana susi fela beta. Po bino bo yana poto awa. Loko na bo domina mibali na bino nakata ndaku. Mibali balata ba jipi bino bo lata ba pantalon. Mwasi alibala. Mobala lali yo bino kome la basanga. Loko bo zaba antivaler.
Na lobeli na répondre yo poko salanga eloko te. Na ebisa ki yoko na kolobelo na media. Okoyoka soni. Na minicho yo Kongo na biso ezako kende. To vandaka, to monaka babandia bato a IDPS na babandia bato a PPRD. Talandenga ba komisi kishasa salite. Babandi a IDPS. Na babandi a PPRD. Talandenga ba komisi kishasa. Bako tumba ba pina fo mona ka ba voyou. Li mala ngwa bo salaki. Bo suki wapi. Eh, IDPS. Na eko tuna bino IDPS. Na eko tuna bino. Jama ki kabundi. Alobi ke mutu. Oya ko touche. Oya ko mekana FCC. Ake neko kufa. Ake neko kwena mai. Siko bino bozo bunda na bata FCC. Siko ezani. Jama ki kabundi. Alobi ango polele ke mutu. Oyo. Ako touche FCC. Ake neko sala mokili na ye. Siko yo bino ba kombate ya IDPS. Bozo bunda na bata ya FCC. Boko bunda na bata PPRD na kontini. Po boza batu moko. Bobuni, po ba fini président na bino, aza e conscient, président humilié, o baza ku humilié na kati ensemble, batu bazo ganga, batu bazo seka. Président aza e conscient, azwa kite, président aza tricheur, président moyibi. Tala ndenge ba bandi ya IDPS, ba keiti ko yiba ba ordinateur. Tala parti. Parti oya miyibi. Bake ko yiba tiba ordinatere ya batu. Ale ba Rwande ba lobi. Bango bako soutenir Kabila tina suka. Biso pe toko bunde la Kongo na biso tina suka. Toko tala ba nani bako longa. Paske Kongo ezali mabele ya mboka. Oba koko na biso. Batike la kabiso. Epai biso to botami. Epai biso to koli. Mboka na biso e koki ko kende te. Muta ko kanganga muno kwa zate. Yo mwasi mobimba, oko benga ngoza na susi ya miziki, loko domina mubali na yo, mwasi ya libale wana susi ya miziki, oka soni te, bokoma kaka ba journée de la femme, ba tapis rouge, ba soirée, tandiske mboka na biso e zako kende, ba Rwanda ba boto li biso mboka. Hein, peuple congolais, yangona yaki kako motive pona le 30. Bobi ma bo panza video oyo. Bana ya ba Congo. Bola la pongite botele bana ba njete na ba machete. Ruberu abandi massacre na ba Congo. Bana bandundu bana ya Equateur, bana ya Kisangani, bo panza video oyo, bola muka, bana ya Kisangani le 30 soulèvement populaire biso nyoso libanda. Bana ya Kin. Bobi ma ba soda na biso ba futa kabino te. Ni kambonini ba koti na bino ba kende ko boma batu. Yo General Kasongo. Yo soki ma pesi yo mitindo keko boma batu. Kasongo, Kanyama. Oyo bino bo sana kata Kongo. Mebo yeba kayango. Toko rekipere mboka wana. Tozala ba konta ranza. Sirtu na ba taliba. Ba unyo so tuba za kwa puye. Makambo yo oyo za normal te. Na kata Kongo. Chilo mba ki asala ba dil na ye. Ateka Kongo. Tolo ba te. Alebo ako kalifye batu. Nazo zela ba mama wana oyo lo baki. Bazo angan charge. O atana soni to mono bimi na puasa. O bimi na puasa. O yebi mutu ako zane na problem te. O yebi mutu zane na problem te. Banti valer. To telema. To sala ba marche, to kanga ba ambassade. To kanga ba ambassade. Kofi okobeta te. Kofi soki mukona bibembe kolala, kofi okoboma biso. Na bino penza, bino bana ya poto. Kofi aye na ba saero. Ba pesa yo saero poteka Kongo. Biso to kota konsera Kofi. Bobini miziki taniske Kongo eke ina maboko wa ba Rwande. Eske peple Kongole za nini? Eza nini na biso ata kutuba mvutuma yango.
Yango na ko ko yebisa pe e banda kaka le 23 mukolo oyo Jean-Pierre Bemba za ko kita na kaka Congo combattant nyo so bisika bozwami toza la vigilant to yeba akiti asali nini parce que to pas si confiance na batu ebele to zu resultat te toza la vigilant Congo za biso nyo so ngana ebisa kabino na muta sentiment te Namu toi sentimenté. Pour nazali congolais à maman et tata. Na botami na kacha Congo wana na koli na Congo. Poto eza paradite poto mboka na ngate. To bunda ki po biso to zonga. To zonga na Congo. To kele ko tonga mboka na biso. Tilo mboya te ki Congo. Bota la bino moko. Ba Rwande ba zana ba Congo. Ba Rwande ba na ba ndundu ba na Equateur. Partout na minute oyo. Na minute oyo. Bako yako boma biso bo, ale barwande basa ko remplacer place na biso ba dibine peuple congolais po bango ba dominer ale bilofa ndenge wana okomona zoba moko bo ya bina e posa la video musique beta bolole ya mobali bolole ya mwasa benga kinga mama ya zoba mama ya zoba loka o domina mobali na mibali balata ba jipi bino bolati ba pantalon na mboka oyu Yango na yaki kako motive, bobima, bana Equateur, bobima. Bana Kisangani, bobima. Le 30 soulèvement populaire sale mana Kishasa mobimba. Na etandi nyoso tu ya Congo na ba Congo bobima. Ba Rwanda musala bango ko intimide ba tubazala kama kasi te. Bobima. Yo nani, yo Denis Makeru. Mosa Chilombo, ozata na aspect ya première dame te. Ozape première dame te, olivile mbazo la kisayoti, ke yende tile na za première dame. Na makamine so tuka olivile mbe kutasa kubima. Ki première dame na weza wapi. Yo, okay, ikuna na Rwanda, mobali na ke Tanzani. Balali chambre moko na Kabila. Ake ko rendre Kabila hommage. Kizengi matama wana lokola baebi kutata ndengene ya kokalifiye ete. Ale bo finga kabatu. Bo parveni bo finga papa Jaco Sayala. Bati Eliezer tambo Eliezer. Musoki Eliezer. Ndekwa Eliezer. Papa Jaco na kati. Chilombo na kati. Siko bo finga laki papa Jaco na ndengeni. Bobo sili Sony. Sony la tibino. Sony ya Sony. Ba journaliste ba antivaleur ba tunyos boza ba antivaleur ba taliban surtout ba antivaleur bo kende ko sala ndeko na bino akomi mokonzi bo kende ke kuna bozoni mbangu awa ata diaspora moko ya taliban atika liko zo apostete bozonga sui bo koma ko singa ka batuka na message ngai soki na niko singa na ko bima na sali video na ko singa mtu na message ta ko singa na message ya neto za ko banga Toko kende na bino bongo. Toko kende na bino bongo. Timu kolo Congo ko sala libere. Congo libere to kiti biso nyoso. Ba konta rendre. Eko sala. Na eni obino bo konti si batu na kacha mi tema. Chilombo kuna. Bango moko batu bachaki chilombo. Balo bia zae konsia yebi makamuni ba sinyaka. Ale bino bo ako finga kabatu. Wana soni te. Soni nde la tibino. Soni president moko na mondi oya za imilie loko la Felix azate. Banda zwa mokonzi. Dialogue nini ya zana wana pepe. Eloko nini ya zosala. Kaka Rwanda. Kaka Rwanda. Kaka Rwanda. Doka zosala na servisa ba Rwande. Mena yo. Na ba Rwande na yo. Lobaka njambo alikolo azate. Loba nzambo alikolo azate. Soki mboka na ya Kongo za ba Rwande bakozwa. Me soki za Rwande te. Ndenge yo yibi mbongo wana. Oye na ngona nini. Na yo na fami na yo. Felix, mba ndako sombe ko lale la yangote. Mbongo na pe. Oko lia yangote. Yo profite. Na makila ya Roxy Chimanga. Na makila ya Tata Chimanga. Na makila ya Teresa Kapangala. Na makila ya Armatungulu. Ya Chebeya. Ya Lemoloto. Eh?
Ya ba général Tumba, ya ba général Mbumba, onyo sotu ba sopi makila, 95 fausses communes, onyo sotu ba koufi kuna na est, ba mama violé, ba na mikeko kata na ba machete, ale yo ye, na makila na bango, ekende boy, yo ye, o liye mbongo, na famina yo, ah, Félix, loba kaka Félix, obima na njete, Oko ye yango malamu toko tika bandaku wana. Na mama na wana penda vre Jezabel. Jezabel muneni. Nde mama mati. Oya tche keko keko kunda mubali na ye. Po tango nga nazaki ko landa yo naka Jezabel te. Tango nga ko bengo nako fortifio naka Jezabel te. Verite de bozo koka ko siporte yango te ba taliban. Buzoba na bino kindoki na bino bimina polele na miso abatu. Kindoki oboza la kanango. E bini polele pe to kotika bino te. Omoni ne mutu netinga. Na kotika ka bino pe na kobanga mutu moka usala ngelo kuzate. Paske na zako bunde la cause za juste. Na zako bunde la cause za juste. Te zolo ba verite ya mboka. Muta kokanga mutu muno kwa zate. Ba tivale. Kozi nange za jiste. Toso le kana media pambate. Toko denose bino. Toko denose bino. Bandoki. Bandoki ya Kongo. Bomoni nanga suki. Akende te akende saye la bino motoriti na lede kasai. Akende ko bongi sa. Taba nataba travo kuna te. Totala bino. Bino kaba fana. Ba bozo bino ka ba fana kuiti ba soki boko benga boso ba chibili soki ba chibili libala oyo o bino bokende ki ko sala un président de la république député bimia lobby aza e conscient ba tu ba komo seka quelle humiliation boza na opena sonit boza na soni Félix ki bo kondineza ya nini. Ya mwa na tuni binote. Na mwa tuna binote. Mwa pesa ka peba tu repose. Kaa ko finga. Ya mwa finga nga. Mwa finga nga na Sonia. Na msusu mama na yako telma na ngate. Nga na nabana soko taliba ngo kamwe. Na na bakoko. Ya mwa finga nga neloko. Na mwa finga nga na Sonia. Mwa biso te tika kongwe kende. Mwa bina bozaba nani. Abongisa la bino mboka na bino azamba wana. Ake na kubongisa ngoti. Ake na kubongisa ti. Botongi na ba refugie partout. Bazo na chamo na ba reportage mikolo nyoso. Ba mboma ba para. Bana bazako telengana. Ba ofele ba tondi. Ba bengana bango kuna na ngola. Tile lo bazako lana na kacha ba zamba. Félix anatina. Pourquoi hier, moi si n'a quelque chose à offrir à Naté. Atika ta oya est. Ake ne koza oya oya basa na kata kasai kuna na frontière. Oya ba Rwanda ba boto la bango ba naku ba Rwanda ba koma uvana na kata kasai. Ba bimisa ba kasai ba bengana bango musika. Boye bisa ye te seme ki na bino, Denis ake ne koza bango ti. Kaka boko kumisa Félix. Félix Tshilombo. Tshilombo azala ki mo yibi soula. Na ye na mwasi na ye Denise. Ba oke na super marché ba beti ba charcuterie na mapeka. Quel président? Président wa. Ye mta bombi ba Kabila. So ki ya a protéger ka Kabila te. Ne Kabila na ba mende na ba nani wana yosotu nde baza na CPI. Ya muta protéger ba moya ngomoni ba kangami na ye. Ah mu konzita. Boye yango bien ka za tricher za mu yibi. Monda tie yebi yango. Ale loko ni bloko ni bolo. Boko lo bala bato loko nini. Bino ba taliba ba kivale. Bato pamba. Mo yibi na bino kuto bandaka. Na kisha sana na wayebite. Oko yako fute na lupango wa mutu. Oke osali sababu kwa lupango po yako iskroke mutu lupango. Na lupi na kishesa ba tunaka. Oze koloni soki ka awate. Po ba yebi bino. Alibo yako teka Kongo po ba tike la bino Kongo. Bo yako teka Kongo po ba tike la bino Kongo. Kongo kende na mabokwa ba Rwande.
peuple congolais, Congo est dans ma boko na biso te. Bako sepela, Eritier, Eritier ya kobeta. C'est normal, Eritier za taliban lo kwa binote. Tala mukuna, mukuna ako te ya mate ya komi ko te ya bandimi. Omani, ulumani lukula, na bukonzi lukula ezalaka. Na bukonzi soki, uzana finansi te, uzana arme te, akomi ko te ya bango lukula ba na klasi. Nanu boyoki angote, kasi yo mukuna nti valere ya, ya pasera mo yibi ya lukuta. Okumi saki aote. Siko nebo yoko remarke, bo komo fungula bo yibi ango trebye kazana pouvoir te, ako kontrole loko te. Ma kamine sote zara maboko barwandi. Toti kato mwana mwasi ya zwa diza premier dame wa zara njoto makasi ake neko zwe la biso ba orfele tina nivoya na wana kishasa ipoliti kaname akamate keko ya tatana ye Adrien Kaname atia mwana kata kishasa na konti nini Adrien Kaname Rwande kasi politi kaname yolo baki ke papa Kabila za papa na hote siko papa na hoya sola bimio chene keko peple kongolo tina nivo wana botala ale tolo ba te o fingi nako finga o sali video nako repondre naza preti na tu o sali nako sala toko kendendenge wana, toza na guerre na media, toza na guerre na Congo na partout. Muta wakanga mtu muno kwa zati. Yango peple Congolais bo bima boza le bele. Biso pe awa, ba mama to telema. To telema. Toto mboka, ba mama ndeba tu watonga kamboka, ba mibali pe bazo sala, biso pe to sala. Biso pe foto telema. Kofia yeko boma mboka. Kofia panzi diaspora. Kofi nenga zawana. Yangona yeko senga binoka merci. Pona mboka na biso to alo obligé. Atali kamwa muke toko bima toko loba. Atali kamwa muke toko bima toko loba. Rubero abandi masakre na ba Congo na kansi boyoki yango. Rubero abandi masakre. Tovanda totala kaba bandi ya IDPS. Na ba bandi ya PPRD. Bazo bunda na kati ya kisasa bako tumba ba pine. Tala nivo. Nzoka na IDPS ipatia ba bandi ya ba miyibi. 37 ya komba. Bobi mi le loko te. Kaka bosuki kaka na limete. Ata batumi balete. Kaka moibi wa jama kikabundi na bakisi. Alekisa mwana na ya duza. Yangwa abeti mwana batu ya mwasi moniki kibota na kati ya biro. Jama kikabundi. Abeta moniki kibota. Naba majina bangoba koti. Chefu na echilo bakomi zoba elela. Ako, adonk, ayuwa na balongoli ye mayela bomoto. Ako maula na kinga kati. Eske bozo mwona, boko mwona, omobomoni alobake loko. Alobaka sute banda ute tazi ni bakangisa inoko. Kabila koma ko kontrole ye na tu. Alibu ako chela batu mnoko, bwana sonite. Naba jurnalista mwona abasi na amibali bwana sonite. Bino ba batu bokoko lo bala batu te. Bino ba taliba ba batu bokoko lo bala batu te. Prezident bino za imilie. Aza imilie nye koutou ena valer. Moutou kouta ou prefere ata la nyeke. Ata la tiroum. Prezident son. Wako lo bela kabatu. Wako lo bela loko nye. Kasa ana bokonji. Mwa kende kousa la kounati. Basa rivala yewa na krake na kisha sati. Bo kende ki mbango hati. Bo sukoli na ba miliki. Bo sali so kinde geni. Toningi to mwana toka ta diaspora mo kwa taliba. Azu poste. Miziki te. Toningi to yoka. To mwana ya ba taliba ba kita kikuna ya ba diaspora ta poste na bango bazo sala. Na guverne meza wapi. Bwana sonite. Boka nga minoko bozonga nde batu. Bozonga batu. Sotpe ya bo lingi Kongo. Bo yaka. To sangana. To.
to benga na ba Rwanda parce que ndeko na bino teki moka peto ko tika ya ngote to ko tika kongote to bandolo ba mikolo nyoso to banda ko denose bino kwa bandoki tribi ya bandoki mazera mboke bonga boke na ko sala republique na bino kuna na ba kwanga to ko mene bino vi difficile na kati ya Congo. Tant qu'on mène une vie difficile. Parce que bon, doki, bon, il t'aime à ma bébé, bon, ça, comme on a, bon, ça, donc, bon, ça, comme on a, ma kamunda, les oléka. Mais bon, soutenir, mouto, aza, la pouvoir, te, a comme, qui zengi, tika, l'ouke, kaka, tanga, soy, a comme, alo, quoi, poulou, a, et tika, l'ouke, a tanga, soy. Et pas ba Rwanda kuna bafuka misaka ye et pas ba Rwanda donc azana ikambo ya kolobate chilombo eloko yoluki ba pato yo kena kosinye na monda tenebe ba pato yo kena kosinye poteka Congo Congo ezalaki mboka ya tatana yote mboka ya tatana yote oana droit likolo ya Congo te Congo eza pona ba Congolais lelo oyu. Ba Rwanda ba koti ba envahir Congo. O koti si ba Rwanda na kati ya Congo. Ba zombo mabato kuna na SDP yo swa diza president republique. Na kati ya mboka na yo insécurité zali. Me yo kende ke kaka Rwanda. Rwanda. Bonga na mboka na yo kasai. O kosala botoruti mukolonini. Na mboka na yo kasai o kokomi sango biju mukolonini. Po mboko yako kangabiso kamatoyi. A komi bokonza sa beti combien de tours po biso kuna na Equateur to na besoin na ite na ba Congo ba na besoin na ite ba ndundu to na besoin na ite ba mboka na nyo so tetika ba na besoin na ite bino ba tuwa na besoin na mboka na bino ba na sa koma president soit disant parce que za combo na soit disant a sa ke kuna combien de fois kota la taba ofele ko pesa ta discours ya pamba na kati ya mboka. Ndenge mobutu azala kisoka vanda vandi fo apesa mitingi ata kokosa batu me okoyoka mobutu apesi mitingi bwebo zonu bo vandi nye ata kuta kosala ngote me yete bakangisiye munoko na nyoso chilombo azana droit ya kobongisa Congo te kabila kolinga yango te aleboye byango bien aleboya ko binande batu bokomesa na parce que Tilo mwazali imilie president abino baskeiti na kati andako tatane na mamane na njungo balambe na kebilo basumbi nye. Aloba eloko te. Baza kuimilie mikono nyoso. Aloba ka eloko te paske ayebi nivo oye azaleli na batu wana. Alebo saka na batu te. Boko bangi sa batu neloko moko te. Ba intimidasyon abino boko bangi sa mutu neloko te pa boko sala mutu neloko te. Bon, ben, ça m'a le côté. T'as qu'on la vie bongo. Y'a un peuple congolais, surtout, biska vos amis, lettre, à partir de le 23. Tango Jean-Pierre Bemazo Kita. Ndenga bozala kaka kawana, e banda kaka mkolo wana. Bana ya Équateur. Bana Équateur, bande konanga bo panza video oyu. Bana Équateur, na bele libino mingi. Botelema massacre bandi na Congo bakoya ko boma bino na Barwande. Barwande batindi bango partout. Chilombo akoti si Barwande partout. Chilombo ateki Congo. Chilombo ateki Congo. Mama Marto kokufa mabeyo na bana na yo mama Marto. Na makila ya Roxy Chimanga. Yango bino bozoko lia mbongo makila. Na makila ya matungulu ya chebe ya batika bana na bango. Roxa tiki bana baofele. Pourquoi keko zo baofele wana te? Amatungulu atika baofele baza partout na Congo. Yo Denise, mama na yo kufa ta place ozali Denise oza njoto makasi. Oza ta dinte ya koza la première dame. Oza ta na njoto kitoko te ya koza la première dame. Oke doko zo la biso. Bandeko no ba Rwanda oya boko kufa na yona bana wana. Bana wana bako kufa. Loba kaka Congo wana ezali ya bino. Loba kaka Congo wana ezali ya bino. Boli abome na bo sepela. Boli abome na bo sepela.
mais boko mona kaka koloba to soloba koloba to soloba butu mo tongo poko yo marti ndoki Jezabel amunene yo na bana na yo o kamatie keko tena kati ya serkeo kitinango ah nzambe loba kongo wana ezale tieni tiseke du ya mulumba na moyibi na ye yemta kongo ezala kimboka mboka na ye yango bino boye ko renye na epoki na bino me tozali kakawa eno bino kokoti na mitema batali babo kante koleka te mboka na to rekipere omoni ba wewa wana boye na boko zonga boko luka nzela ni boko zonga na ba wewa na bino kisha sezala ka boye tena ba wewa to ebi yango te boyeli batu ba wewa boyeli kisa se komi salite niko na bino ba ndoki tokotika bino te tokotika bino te na sengi merci merci peuple congolais na suki awa neka na yaki ko motiver bino a partir le 23 tango japi ya bemba zo kita ti le 30 makambo yinda kaka to sito lembi e yinda kaka.